te koningana te balobi tango koti awa otikali mbala moko. Bozote ya bonzambe tozolobela ba pasteur mais bozobo ya coutume en sachant que soki balobi na libala ba se fier na coutume to mzuto ko benga bonzambe mais siko pona nini bango ba pasteur balingaka penza coutume te soit disant coutume bondoki coutume eza biloko ezozongisa biso na biloko akala do bino nete nyona bokoki oloba. Alors tango yo pasteur atoza premier pasteur ya mokili oki ko bala awa pa na biso OK ko sala mariage coutumier l'autre qui refine la couture, c'est qu'il faut qu'il y ait un pépé. Voilà. Le problème est à dire. Pour faire ça la différence entre couture et interdit. Parce que bateau bakani ça la couture mais ça la magambo ba petit sa té. Na Congo Conscient TV, vous s'abonnez massivement balobi awa information tout ça. Politique, théâtre, musique en général, tout ça avec lui-même les boss. Bojo Kongolo 001 balobi 001 Bojo Kongolo balobi non, y a pas toi, y a que toi. Hein? Congo Conscient TV, y a mon chaîne ya malonga. Toni manati, tozala kakawati. Mbote bandeko balandi ya Congo Conscient TV ya solo et c'est ngo pesa yo zali okati ya mitema ko ba ete bozali penza ebele ya natina kolanda bongo manaka na bibo mesena kolanda tango nyonso tolobelango ndenge kaka tolobaka ela kabino ba actualité ela kabino ba news tolobelango kaka na kati ya Congo Conscient TV etelemi po natina ya ko conscientiser natina ya kolobela bongo pasi ya moto moindo natina ko telemisa pe kolamusa makanisi ya moto moindo pamba te utamwa ntango moto moindo asili kobika na mabele na ye moko etonda kitakasi ye moko mobola yemo talatina yena manaka na biso matelemaki natina ya kolobela pasi ya moto moindo pe kolobela actualité ba news esengeli bino boku ka bongo koyeba ya solo oliboso elobeli ezali bongo abino ndeko ya tango nyonso Kutimayala oyo totelemi kaka na kati ya Congo Conscient TV na tina ya kolamusa bongo makanisi ya bato ya solo tokozala bongo na lisungi ya tata Opus mwana mpu bilili yeyo oyo boyo kaka yene mtazo sala kiboso biso kitoko boye na bandako na bino po ani te na lisungi ya tata Magar c'est là c'est Magar bangonde bato sala kibuza biso kitoko boye na kati ya bandako bwa bino kasi pona mokolo mwalelo tomoni ete tokutana na moko mokambi to pe cadre na kati ya religion africaine vutuka fumukimba ngoboko yeba bango ba se présenter na bangonde tokokutana siki ya kati ya manaka na biso mokolo lelo epai wapi tokosola bongo spiritualité pena o etali bongo état de droit ya solo bozali ebele oyo bozosunga biso na pembeni to pe na mosika wana tomoni bongo na Canada na Québec le promo Bojo Kongolo yenga masolo ya kati masolo veut tozo beta masolo et yo sala toujours kitoko makasi to bosani te balobi ba benga yo 001 po anite na Grèce yenga coupe du tour du monde président na biso zoti kapso to zana biso na bosani te na France Idriss Basunga Indiana Aigle Jaune ozana biso toujours po anite na Canada na Montréal grâce Kabi la patrona pona kokota na siki ya masolo na biso mokolo malelo na kende na tina ya koyamba bongo invité na mokolo malelo na tina koloba mbote ndeko mbote mingi papa mopandisango inge tande ko mokambi tozali bongo na bitando biso tongo mususu lokola mopandisango toza bongo na boyebi na bino to pe toyebi bino kasi ebele ya bandeko bazotala biso na sima bitando bayebi bino te tongo mususu pe bayebi bino kasi malamu te pomba te mikolo mizo pusana makambo ya ndenge na ndenge ezokoma bongo na bomo ya bato ekozala malamu bomitalisa bandeko balandi bayeba matondo mingi tata mopandisango tata kuti biso tozali bongo tata Chibangu Katwala tozali lelo conseiller juridique, il y a chef spirituel, il y a religion africaine Vutuka, vous allez payer sous conseiller juridique, il y a religion africaine Vutuka, il y a Fumikimbangu. Newana, biso, ceux qui tokoki, kolimbo la haute zali, na lego. Matondo mingi bandeko balani bosili ko socialité tozali bongo liboso ya conseiller juridique ya religion africaine Vutuka Fumukimbangu na kombo ya mokambi Chibangu Katwala ndenge tolobaki kaka oye bandeli ya manaka na biso na bangonde toko embrosser vraiment spiritualité pe état de droit lokwa boyoki bosili bongo koyoka ete bazali bongo conseiller juridique ya religion africaine kasi pona kokota na vif ya sujet na biso mokolo malelo tokokina tina kotuna mutuna ya mbo ya koyeba ete boyebisa biso juge boyebisa biso conseiller juridique lokwa tondi bino na po ya conseiller juridique tolingi toyeba
na bomo ya bato ezali penza nini spiritualité ezo impacter nini na bomo ya bato. Non, mais spiritualité na vie ya bato eza fondamental. Ezali fondamental na sens car que moto azali composé na partie spirituelle na partie physique. Donc les loso qui partie spirituelle ya moto et qui partie physique wana ba bengi yango ebembe. Voilà. Topé lisusu na français cadavre. Voilà. Ça veut dire que soki moto akomi cadavre akoloba te, akoyoka te, akomona te, akonyukuta te, akosala nyonso te. Voilà. Donc eza plus important na vie ya motu ezali partie spirituelle. Voilà. Pour yende moto azopesa nyonso. Okay. Alors siko wana eza partie spirituelle. Spiritualité ezali lolenge topé ndenge makambo ya molimo ezosalelama. Okay. Spiritualité soki barozwango lokolo eza na français hein? Et que ba français bango ba s'inspira na balata. Voilà. Kuna bokozwa spiritus donc ngela que ça esprit spiritualité donc ezali maimatali bongo molimo. Voilà. Or yango ne mutu eza fondamental parce que soki makambo wana ezotambola te nyonso eza na physique eza ya kokufa. Voilà. Tozo ko bana kati manaka na biso mutu na musu ezali na koyoka bino bozaki très profond bien que bokei bref boza très profond et lobi penza makasi kasi na kotala bino boye toza penza na kondima te ndenge nini bino étant que homme de droit juge et puis un mignon garçon bondimika bokota na makambo yo bato baobenga ngo makambo ba koko makambo bato akala mais pourquoi seulement pourquoi bondimaki kaka bino na personnalité na bino bokota na makambo wana matondo mingi yambo ya koyanola mituna na bino pour préciser que biso toza lisusu garçon te tosi tokomaki homme owana nde esika makambo ezaleleli lokola tosi todépassa mpe déjà âge ya 18 ans. Okay. Okoti déjà na kati ya étape adulte garçon tokoma homme. Bon kitoko ndenge bolobi wana biso toyebi te mpo tozwaka lisusu ngonga ya kotala kitalatala te mpo toyebi toza na baobjectif na vie ya kosala mpo mikolo na kati ya mokili ezalaka ya kotanga oyo totindelamaki awa na kati ya mokili ifo tosala yango ya moto koma na mbonga oyo ifo tozonga tokende kopesa rapport epa ya kolo mokili. Oui. Alors soki tokozala kitoko mpo toza mwana ya tata kati wana kabaka shala na mama mangaza yoa. Oui. Bango pe baza na baboti na bango koko kasa na ligne ni mwanza na koko bushiri selemani. Oui. Zonga donc biso lelo tozali résultat ya kosangana ya bakoko na biso. Oui. Donc soki lelo na kozala kitoko ndenge bino bolobi eza po bakoko nanga bazalaki kitoko. Oui. Alors soki naza kitoko bato mokili balobi ki naza kitoko. Oui. Lokumu pe matondo na kozongisa na banani na baboti pe na bakoko nanga. Oui. Talati na tozongeli boko. Justement toza wana meto tuna nyonso bolobi eza bongo clair et net mais siko po anini na o nyonso na bakalite na boza wana tant que bino bondimi siko bokota na makambo bato baloba makambo ya salite makambo ya bato bazangi tina makambo ya bakoko ya bato oyo na ebite mais bino na personnalité na bino ndeka to loba bondimi bo adhérer na makambo wana et puis bozo défendre. Bon, c'est dit à quoi to linga siko to kelinga bino na ba exemple clair. Oui. Balobi makambo biso tozo sala za makambo ya salite. Oui. Makambo bakoko makambo ya salite. Oui. Tozo vanda lelo na Ngomba Kinshasa. Oui. Sur 100% de la population quinoise, bato baza ba jeune, togolo ba lelo baza 70%. Si. Nous avons. Oui. Mais lelo pe Ngomba Kinshasa dans 24 communes. Sur 100% 24 communes où ils ont la Kinshasa, 98% ils ont salité. OK. Siko makambo bakoko nde muteza salité to makambo ba jeune. Po ba jeune nde bato bisi Kinshasa. Kinshasa salité. C'est que ba jeune nde baza salité. Donc makambo bakoko za na salité te. OK. Parce que tozonga na makambo bakoko. Makambo bakoko ezali nini? Fufu otoliaka. Oui. Fufu batu bazolia lelo likolo ya mesa eza fufu oyo bakoko basika. Soki lelo bazwi nanu fufu hein? Oui. Oyo batu baliaka. Soki obisinga na zongeli yango na kokamwa. Parce que to banaka kolia fufu ba misusu kutu bébé azo banango na bomwana. Oui. Donc tozalaka déjà na kati ya bokoko. Oui. Pondu toliaka eza bokoko.
fumo toliaka eza bokoko. Ata pasteur accueilli kobala pour que mariage na ye ezala accepté devant l'État congolais, il faut ezala d'abord na mariage coutumier ou babengi mariage ya bokoko. Voilà. Soki asali yango te l'État ondima makambo na ye te. Donc na ba pasteur te bazaka na kata bokoko. Donc tozongeli makambo bokoko te mais toza déjà na kati ya bokoko. Banda nanu kozala na biso towuti na bakoko. Voilà. Oh tozosalela lelo. Lelo soki balongoli bilamba otolati bapesi biso biloko. Soki bakangi mutu na kati ya ndako oyo eza na bilamba ngai batienga na kati ya ndako eza na bafufu bilamba oyo mundela aza nango fufu oyo bakoko na nga soki bafongoli porte après 3 mois ngai na bafufu ye na bilamba ngai na kozala na bomoi mutu aza na esika ya bafufu atako boyena émission na biso donc biso moko topesi biano mutu aza na bafufu ye ne mutu akozala na bomoi alors nga sikona mpona nzela ya liwa to nzela ya bomoi na poni na nzela bomoi matondo mingi tolingi toyeba sikoyo nakoka bino boti koloba awa ba pasteur atako bandima bokoko te mais ba se fiera ta mususu na coutume na lolenge ta mususu ya mabala mais sikoyo loko ni esalaka bozo te ya bonzambe tozolobela ba pasteur mais bozo boya coutume en sachant que soki balobi na libala ba se fiera na coutume ta mususu to kobenga bonzambe mais sikoyo pona nini bango ba pasteur balingaka penza coutume te soit disant coutume bondoki coutume eza biloko ezozongisa biso na biloko akala do bino nete nyona bokoki oloba kasi kangi bango parce que biso toza conseiller juridique ata na misala misuni pe toza conseiller juridique tant obokei epai ya officier de l'état civil bourgmestre avant à célébrer mariage na bino eza na bapapier toremplisaka batiaka partie moko eza réservé na mariage coutumier na dot. Donc, oh, wana kuna soke salamité, l'État moyen salamo izate. Nous avons na mariage coutumier kuna basenga nini, basenga ka biloko oyo bakoko na biso, basenga ka pona kokene na kati ya libala. Notamment ba makasu, ba tsamba, na nyonso wana. Alors, tant que yo pasteur atoza premier pasteur ya mokili okyo ko bala, awa pa na biso, OK, ko sala mariage coutumier, lobi okyo ko finga coutume. C'est qu'il faut qu'il y ait des MPP. Voilà. Le problème est ali wana. Ngai soki nazala ki bango na koloba na osala na mariage coutumier te pour coutume za ki. Mais problème sous ces années. Batu bazui coutume ba meni yango na makasu na ntsamba na bimbio. OK. Coutume ya mwana te. Coutume soki tolobi to chango na mot synonyme ya français za habitude. Mais soki tolobi to même mango penza na définition nango ezali ensemble, il y a balolenge, il y a savoir-faire, savoir-vivre, na savoir-être na kati ya société songolo. Voilà. Moni. Ouais. Wana nde mteboti coutume. Sikoyo coutume na biso yango nde bozali na biso. Voilà. Yango nde ezoti na biso to lia fufu na midi. Tokaki kutu na molia ndeko moko to boma ndeko na ye po na fufu. Donc ils sont très capital na pour yango nde mutu eza fondamental soko sala yango te l'État koyeba mariage na bino te voilà yango nde mutu ezotinda biso tokende koloba minoko tozoloba alors tant uya azoteya alobi ke coutume ezaki ndoki abosani ke même na kota oyo azosalela ya lingala ata aza moluba ata aza moswahili eza coutume azomiloka ye mo mais est-ce que makambo ya coutume yana trait na nature mais oui soki yana trait na nature très nango penza eza nini mais tant olobi nature voilà la nature est composée de nature est composée de être vivant. OK. Être vivant oyo bazali humain, être vivant au bazali végétaux, être vivant au bazali biteni nyonso. OK. Mais en résumé qu'on a le principe ya mokili, on résumé nature na 4 parties. Nous avons la partie où tu as dit la partie où ils ont physique la première partie tu as partie ya bayo bazana eteni ya mopepe. Voilà. Bayo yo bazala kana eteni ya mabele, bayo bazana se ya mabele, na bayo bazana se na bayo bazana kati ya mai mais pour na kolibola un peu
explication pour la bateau être vivant dans l'air, dans le pépé. Tozuba oiseau, tozuba étoile, tozuba moi bango bazaba être vivant ba vanité limana. Tozuba être vivant ba vivaka likolo ya mabele. Tozuba nyama, na biso moko pe batu, toza likolo ya mabele. Tozuba être vivant vivant na se ya mabele. Ba être vivant wana toke kokuta na ba minéraux na ba biloko mususu iva donc bazo exister. Oui, mais baza ba être vivant. Ozomona. Être vivant na être humain là différent. Être humain mutu. Être vivant ezali to loba eloko moko o eza na bomo to loba ta bongo. Ozomona. Voilà. Donc so oke na mai okekuta pe ba être vivant kuna. Voilà. Ba mbisi ba lene songolo pagala zo ngisa pagala. Voilà. Monsieur pour résumer nature résumé n'était ni wana. Voilà. Sikoyo relation ni neza entre coutume na nature. Coutume local les a savoir vivre, les a savoir faire, les a savoir être. Alors pour que mutundaki ça pour que bakoko na biso basa la boîte et sengela ki na bango bazo mayele ya kotonga boyokani na ba être vivant au bazalaka na mai pour que bala ki sabango ndenge nini ba ko ko sala loko ko fa na likula mai wana ne siko boti relation entre nature nature siko eko ko bimisa mayele moko eko ya ko koma ezaleli ya ko sala ba boatu ne ko koma coutume pona bango ya ko sala ka ba boatu pour faut ko sala pe différence entre coutume na ba interdit. Parce que bato bakanisa la coutume ezaka makambo ba pekisa te. Coutume ezali na makambo ba pekisa na makambo bato basalaka. To progresser, mais to zo moi liloba na bino, bino mo pesa biso éclaircissement. Pour c'est la chose que différence entre coutume na ba interdit. Différence c'est to ko établir ba katua. Coutume nyonso na lobi coutume eza savoir vivre, savoir être na savoir faire. Ba interdit? Non, ba interdit ezaka ka o ba pekisa. To pesa bino eloko moko simple. Ndakisa pa ya baluba, moi sa bala rabibali balemisa tuté. Voilà. Ozomona. Interdit yangwana. Mais eza coutume te. Te eza coutume. Et balaniti. Te balaniti. Lobi moi différence c'est ça mais n'attend beaucoup na été ni wana au balaniti. To lobi que na bité ba de balani bazolanda biso. Coutume ezali lokola nyonso. Voilà. Ezozwa na oyo ba pesi ndingisa ya kosala na oyo ba pekisi kosala. Voilà. Donc ce qui ndakisa na mboka na bino baliaka sosote mais ba pesa pe ndingisa ko dia libata. Voilà. Donc coutume ezo renfermer makambo oyo eza ba interdit donc ba pekisa bino na makambo eza ba permis oyo ba pesa bino ndingisa ya kosalaka. Voilà. Voilà, natina ko ba penza na kati ya manaka na biso to ko keni susu na rotuna motuna na invité na biso na tina ko luka koyeba. Bolobi awa nature esangisi biye oyo bizali na kati ya mopepe na mabele na sia mabele pe na mai. Siko lolenge kani to penza nini eko sunga biso to kota en contact na nature wana na biloko bizali na mai biloko bizali na mabele biloko bizali na mopepe ka ndenge bolobi wana po to lobaki ya watoza na dévoler le volet liboso za ina etenya spiritualité et puis to ko atterrir netenya état de droit quoi toi na kata spiritualité toi na posa to yeba penza en détail bo sunga biso na bande ko balandi balanda biso toza de partout dans le monde ba yeba na lolenge kani to ko kota en contact na nature wana malwa na mboka eloko ya liboso eza na considération. Considération. Oui. Parce que tant on considérer que nous étions à être vivants. Au fur et à mesure qu'on considérer les petit à petit à Robanola Kisayo, Makambo Zanakati. Parce que ils étaient le coup être vivant, à obéir na principe il y a partie spirituelle na partie physique. Donc il y a partie spirituelle na yé et ko bala na pe na partie spirituelle na yo ne ko yé ne ko sala ke et me mayo ko yeba nini weza mabomba mina yé. Être vivant est-ce que salama na luke salama? Parce que tindenge ba koko bakotaki na kata zamba baponaki ke balia pondu balia makaza balia ba makasa mususu te po ezali mabe elingo lobake batongaki boyokani entre bango na bapondu po bayebisa bango ke ngai po lianga il faut ça langa mais ngai okolianga ite okosalela nga likambo. Donc liboso na nous a considération ata mwana yo na kata lupango
ça peut être vivant yo kaka monoko yo zo lobate mais tant on komi ko considérer mwana yo lokola être vivant ozo pesa ye biloko ozo sala nyonso oyo basale la mbwa ata oye mbala moko ye pembeni na yo soko bengie mbala moko ye soko sali bo mbala moko akei pona nini contact wana oyo zo bala liboso na na considération donc il faut battre na mukili oyo ya biso babanda ko considérer bandiete bambisi pe biloko nyonso lokola ba être vivant oyo baza na ba partie spirituelle et physique oyo biso pe tozana yango et ko permettre biso na ba langage ya nature toyeba ko découvrir nini ndiye oyo ezali mabomba mi bongo bazana. Voilà, matondo mingi na invité na biso mokolo ya so toza penza na kata siki ya mokolo biso kasi ndenge kaka tolobaka toyaki ya penza na nouvelle formule na kasi ya Congo Conscient TV na émission na minoto bila onde kaka tolobaka bundumuna vundumuna veut dire 4x4 tekim fois bandungu zitendi imbwa soye balobika ndenge bomisa na kolanda biso na tolobela ngo sur 3.w Congo Conscient TV bole mbate hein na ko s'abonner na kata chaîne na bino et puis bozwa temps ndeka tolobaka temps ya ko partager vidéo bozota lelo po ya monde sala vraiment promotion na biso ya so tozo ko bana kati ya manaka na biso mokolo malelo na invité na biso tolingi to yeba sikoyo monsieur le procureur monsieur le conseiller juridique bandi ko belé batuni mituna ne uti na Canada na Québec ndeko bojo kongolo yenga masolo ya kati bali bayeba ndenge nini na tamukie tolanda rabino tobe sabino na ba réseaux sociaux tobe sabino ko boza mokambi monene bali bayeba ndenge nini na tamukie na kati ya religion africaine bo briguer ba étape bo keimbangu mbangu kolanda na ba eteni na bino ba seli bo kambi boye na ba kimvuka na bino bo kambi subitement conseiller juridique lisanga conseiller et puis bozui moi na ebité to lo ba ndenge nini bato bele ba ebisango oyo bino bozale ba bi balobaka eza bato ya ba Congo ba Congo kasi bino to rappeler que boza moto akasai donc c'est dans la précision te mettre le bibongo kaka ndenge nini ça mi penza ndenge nini pona moi ntango mukeboye bopusa na penza makasi bo bana ndoko na matondo mingi to ngai to banda ko bomisa liboso biso toza tata procureur te ingeta biso toza conseiller juridique à religion to voilà ici biso ko bato ba rolanda biso ba joa pole ingeta pona nini biso na tango mukie to mati ba niveau na kati ya religion ti le to koma conseiller juridique à religion mais na rolika bolobaka ba yike balobaka aux âmes bien nées la valeur na temps pour les nombre d'années donc on a ko assumer ba responsabilité na kati ya société et ozela na mutute à atteindre niveau to atteindre âge mo songolo to rozola bino na kisa ya président Kabila Kabange ba komaki président na mboka na biso na âge à 29 ans âge à 29 ans les âmes bambulo to rote ko zama mikolo rote ko le kabiso comme conseiller juridique à religion to site commune na 30 ans les kamwa mukie donc il y a lobake aux âmes bien nés la valeur n'attend pas le nombre d'années voilà et on est à du bosso mi balé bon bandeko ba biso ba bi que biso bani musala ya religion africaine uta na vula delvo voilà moi du solo mukie na vula delvo zala ki pe na ba fikabu to kambaki na fikabu ya bilenge to kambaki na fikabu ya Muta Lumumba kuna na kati ya vula delvo to sala kipe misala esika lelo siège ya kimvuka ya ningo mafuta ezali pour la petite histoire biso mutu totongaki yango biso à l'époque avenir aussi ka vula ezalaki avenir tata Mosuni bazalaki kovana tata Mosuni à l'époque bazalaki deuxième personnalité à parquet général à Mboka Mobimba représentant à Mboka na biso na niveau ya CPI Mbongo ebele Lupango ebele mais ba maman bazo teka na kwa bazo mona biso tozo leka na ba brique to kende ko tonga kilongo ya tata bazo finga biso kutu liboma c'est cela mwana wana baloka to salela musala wana tata Mokeli na kati ya bafikabu to sali kuna na etenya vula delvo baya ko sala que to kene na nengwa midaki batindi biso kuna na nengwa midaki lokola Lundimantsweki kuna to sala kina fuma vula o ezalaki lelo baza CG4 tata Pindisebu voilà
bazalaki fumavula na biso ndima ntsoki tozalaki kuna totravaille tokutaki mpe bato kuna bazalaki bapesaki biso nzela kuna tokutaki bafumavula mosongo nzala tokutaki mpe batata ebele kuna oyo tokutanaki na bango tokutaki bango tosalaki mosala na biso na komikitisa nsima nango réforme ekoya secrétaire général ya Kimvuka bazalaki fumavula bakomi secrétaire général biso tozalaki lundima ntweki toye kokoma fumavula tobandi mpe kosala tozokoma mpe kaka kosala ti ngunza manoka baye koya bango nde baye kokomisa biso fumavula mpe motali mabongisa Kimvuka ozomona ke tokotaki na fikabu erespecte baéchelon na bangi na fikabu nakei na vula nazopusana nakomi motali mabongisi ya Kimvuka en même temps fumavula bazobenga biso kutu double brassard tozosala sala makambo ndenge tozosalela kaka tata mokili lokola bazalaki na manaka na bango yambo biso to batombola biso to kende conseiller juridique ya religion pe conseiller juridique ya chef spirituel ya religion ngunza nzomo siamani esika bazali kimia tata ezala na bango babandaki koyebisa na bana ya ndenge wamitaki ke tata Chibangu ndenge biso tozomonela mikolo koya bakobenga bango bon toyebaki pe te biso pe toyebaki te soki ekozala nini soki pe nini mais bon lokola ezalaki nzela oyo tata mokili bamonaki tokende mais akoloba ke tokei mbangu toke mbangu te parce que biso oyambi sango ya lobiko ya loposo moindo na 2007 c'est vrai 2007 toyo kobima bantoma na 2009 tobimi bantoma donc les deux toza na 11 ans na lisanga ya bontoma mais bien avant tozalaki na biso bavutuka pe depuis 2006 2016 toloba lelo tokoza na 15 ans na lisanga nini mwana 15 ans koki kosala te ndeko invité na ngai tozokoba na kati ya émission na biso tolingi sikoyo totika etenyo ya spiritualité po tokota na ete na état de droit ndenge kaka baosala nga signe na nsima bitando ete ngonga etikali mwa moke pamba te bitando ezali ngonga mpe ezali motuya nde motuna na eteni ya spiritualité ya soki kozala ete ndenge toyisi bino tolandaka bino sur baréseaux sociaux epuis bakonte na bino dernièrement sur Facebook tomonaki publication moko bosalaki ya koloba ete botindi bato baliaka bafruit mingi et puis bopesi ba importance nango botalisi nzete na nzete ni ekosala na nzoto ya motu toyebi te sikoyo tolingai toyeba en dehors ya conseiller juridique en dehors ya nyonso bozali est-ce que boza pe traduit praticien to boza toyebi te eza mituna bandeko balandaka biso de partout dans le monde batindi totuna botasa na bandeko balandi te biso toza traduit par praticien te biso toza kaka conseiller juridique ya religion mayo totalisaki ya kolandela bambuma to mpe bafruit eza makambo euti na biso te eza makambo ya mateya oyo tozwaka ntango nyonso epai ya nesongi ya nzila fo mokusuki ya monzala mpanga na ngola mpona kolakisa biso ndenge nini esengeli tobatela bomoi ya mosuni na kati ya mokili oyo makambo etali bafruit eza très important na ndenge nini parce que soki botali na mondele azoyisa bino ke pour moto vivre aza na droit ya kozala na nzoto na à peu près 7 vitamines bakaboli ba vitamine A, vitamine B, vitamine D, so vitamine nini yango wana moto aza nango na posa pour que à vivre mais vitamine wana yango moko loko eza mo français il faut kozonga nango na latin vitamine wana ozokuta vita na kati donc vie na français na lingala to pe bomoi so vitamine eza mokumbi bomoi neteni ya lisu okozonga na kati ya nini ya mbila mokumbi bomoi neteni ya loposo donc ba vitamine eza bakumbi bomoi tata mokela keli biso bato balobaka kela biso na mabele ingete eza bongo partie physique esalamaki na mabele sikoyo lokola mokili tous les jours etambolaka nzoto moto pe etambolaka eperdaka ba valeur pona sikoyo nzoto moto ese recréaka tata mokeli akelaki babiloko oyo ezokende ko renforcer biteni na nzoto moto de telle sorte que
na misu ya bomoto boye boza na facilité te ya koyeba ke mabele eza na vitamine okolisa biso nde akeleli bino nzete ya mbila mais mbila wana azosala kaka lisu te azokende kocontribue na makambo ebele na misu boye oza na capacité oyeba ke mabele oyo nde mutu ekokende kobongisela motema akeleli bino avocat de telle sorte que parti wana ke kobimisa kaka vitamine ekende korenforcer motema asaleli bino biloko asaleli bino bitabe asaleli bino nini mais bato balobaka soki kobenda bien bato bayebi secret mais lelo soki mobali to mpe mutu to mpe mwasi oza na posa ya kozala kitoko bitabe kaka parce que bitabe ye aza na biloko na kati na ye oyo d'abord akendaka kostabiliser système ya fonctionnement ya banere nzoto ya motema de ye bitabe wana soki ozolia ye okozala mingi mpenza na kanda te okozala mingi toujours souriant eye wana azokende kobimela bino biloko ebele oyo kosalaka meme elongi ezala malamu donc ben wana bato balukaka bitabe kaka oyo kaka soki tozoye biso tolia mais c'est le conseil juridique toyeba eloko nini ezosala bino bozala na connaissance ya makambo oyo ndenge nini boyebaki swat ke mbila nde ifalo na mabele oyo kopesa bomoi na lisu to mpe avocat nde kosala na motema lolenge kani bokomaki na eteni to mpe na esika ya koyeba mabomba mino wana po biso tofutukaki vana mpambu vidila tofutukaki vana mpambu vidila donc tozongaki esika oyo tobungelaki tokei kozwa mateya epai ya motindami ya tata mokeli sans intermédiaire donc bango bazwaka ngo mbala moko ete mpe tata mokeli apesi biso voilà tozokoba na kati ya manaka na biso tokomi siko na eteni oyo tokosolola état de droit boza conseiller juridique ezolobela ete boza penza na eteni wana makambo etali mibeko sikoyo tolingaki toyeba ndenge kaka bandeko baza na France batunaki mituna ndeko Idriss Basunga Indiana Aigle Jaune ndeko mwasi alingi ayeba est-ce que Congo ils ont besoin d'un état de droit pour évoluer tout le lengika matondo mingi état de droit tozana ba le lengi belé ko définir yango état de droit ekoki kozala lokola état oyo bato nyonso bazana se ya bokambe bya mobeko mais mobeko nini état de droit eza état ya bato état oyo bato bazana ba droit oyo ba droit na bango fezala ba respect ezala respecté mais sikoyo Congo na ngongo tozana ngo azana posa état de droit te voilà azana posa soit azwa état de devoir to état de justice pour na nini parce que na ndenge biso tozaleli tozana eloko na muté OK eza lokola bon l'état bozwa ngo lokola libota OK na libota soki bozo sala misala te na kata bilanga roboko la bibwele boko réclamer le côté na tata si pour que beaucoup ma réclamer il fallait beau sala tata azui na nzela ya ba impôt si manango bino boke ko réclamer mbuma ya misala na bino OK mais bino bo sala kate bozo linga tata pesa bino kozela ngo wapi yango omona ke budget ya 5 milliards soko diviser yango na 100 millions d'habitants to komi nango lelo to kozwa combien pour te longo mikolonie mais soki 90 millions to 100 millions ba koti na kata musala bilanga roboko la bibwele to ba komi ko tekisa tala na no bilanga sali 1 million ya bana e kolia bato boni ebele soki ba tekisi ba futi impôt na l'état ba ko réclamer te ba tongsela ba nzela na ba école mais siko tala lelo na Kinshasa combien de jeunes basala la bilanga combien de jeunes basala la misala pesa gambo bitero nyonso totangi ba école na ba université et bimisi combien d'employés iniki na otako bimisa soki combien de milliers d'économistes bazo sala wapi siko esika moko te voilà mais ba ko réclamer ba droit na l'état voilà mais soki bazalaki batu batangaki ba kelasi oyo komema bango na kosala si ba réclamer bazalaki bazwa voilà tongai toyeba bozaki pole na obotalisi ya nuli penza na motuna na biso kasi bosunga bandeko oyo na ngai na bino bazotala biso siko bali bayeba bobose la biso mwa mukie différence entre état de droit état de devoir na état de justice état de droit eza état ya bato oyo balingi ba droit na bango za respecter état de devoir eza état oyo bato bazande na obligation vis-à-vis de l'état basala po mboki kende liboso
état de justice c'est état au batiaka mutu na mutu mais sika o yes asengeli asa nzokande Congo lokola nanu tozo sala te moyen tozala l'état de droit te il faut to banana na état de devoir si ma pas état de devoir so to sali ba devoir na biso ne to ken état de droit pe l'état rotier la biso état de justice pour ça la répartition équitable ya misala ba misala na biso. Voilà, bosile ko sosola ete to mbaki pona bino monsieur Nabité to benga kaka ningo bolubaki conseiller juridique ya religion africaine plutôt ka fumukimba na kombo ya monsieur Tubangu Katwala na bangonde toujours sur la vraiment selon spiritualité pe toujours en bosser sous état de droit bozali belé bozolanda biso de partout dans le monde wana moni bongo na France Idriss Basunga Indiana aigle jaune pour la ninité na François Nozolanda biso Osé Mayala Jules Mayala botika la toujours scotché na osenga na bino bozora temps ya ko s'abonner na chaîne na bino et puis vous partagera ba vidéo botala tant on sur na Congo Conscient TV pour on desala vraiment promotion na biso tozo comme na suka ya émission na biso ma esengo vraiment ezana ngambo na biso ningo pesa ki biso tango ya ko kuta bino les siko bino bofandi kubwana na mituna na biso kasi mituna oyo tulingaki to yeba na bande ko bolanda biso po ezo sala moi passe na mitema moi soni botal si biso état de droit état de devoir na état de justice est-ce que ba point d'interrogation est belé ndenge tozo mona lelo yo bakambi ya mboka mingi ko iba mbongo à l'état mingi makambo zo simba te tango nyonso na mboka ti ekomi na niveau totalaka ba procès ya makambo ezoleka na mboka ya makamba mbongo ya mboka ndenge bayiba ki parce que ça vraiment important tout le monde a net ba procès 100 jours photo le belango tout le monde a net makambo boye vraiment toza na mboka mingi mais bino bayo boza na etenya mibeko botalisa biso ce qui vraiment est important qu'on appelle mais non c'est pas la mingi wana ya bino qui etenya mobeko te non c'est pas mingi na bino etenya spiritualité voilà tokende kaka etenya wana la spiritualité molimo nde aza na tina ya kokamba mosu ok tobotuna bino mituna te po bino nde botuna na mituna voilà ndeko ba mituna voilà merci beaucoup est-ce que spiritualité africaine des okamba politique to politique ne mutu ligue kapa spiritualité wana mutuna liboso pe soki spiritualité o ezokamba eza spiritualité africaine te basa la bilan ya spiritualité o wana depuis banda kokamba politique ti lelo résultat nini epesi voilà zomona voilà pona mamu procès 100 jours biso toyebi ke na bokoko balobaka ke mama bota na wetete ok suke diwa matondo mingi bande ko balandi tozongisi matondo penza na bino bayo pesa kitango ba ite tokomi penza na suka ya émission na biso mokolo malelo kasi na siko ba ite botikali na posa na sentiment na elengi ya masona biso lelo ata kokomi na suka te kasi to la kibino tokomi malisusu monsieur le procureur ata ko bali to benga mon procureur te ba ite benga conseiller juridique ya religion africaine to ko memba mango lisusu ya pona mbala yoko lisusu na plateau na biso to lobela ngo na tina ya kolobela ngo pamba te mingi ya mingi ezali ebele ya kolobela na kati ya bitendo na biso kasi pona biso tozongisi matondo matondo pe mi senga na bato basa bonemi na voilà chaîne ya Conscience TV Congo Conscient TV science sans conscience n'est que voilà. De l'âme voilà donc il faut tous aller na conscience voilà. Parce conscience nde mutu et que ça là que lobi na biso na mboka na mokide za malamu voilà alors conscience c'est nyonso ok ata bande ko na bino ba pandisa nyonso il faut baza na conscience ok donc tokosenga bande ko baya kozwa conscience awa na kati ya chaîne oyo voilà yango nde za na tina matondo mi kasi mo bambote pe na bande ko bayebi bino balanda bino soki ezali e ko sala pe to pe simbote na bande ko bayindo nyonso mokili mikolo ezaka ka Black Lives Matter likambo ya boyindo oyo ezo annoncé déjà lobi kuna boyei ya mokonzi ya mokili voilà tokopesa mbote na bavutuka babondi nyonso pe tokosenga na bango bakoba kozala na botosi tolobaka fidélité na engagement absolu na fumukusu kia munzala pana na Angola pe bazala batosi pe bakokisi ya yambo na makambo oyo pembaka lunga mokili ya bakoko na biso ezosenga biso po soki fumuki mbangu te soki vufamu te mboka Congo
mboka Afrique eza na avenir te matondo mingi lisusu pona mbala moko na conseiller juridique ya religion africaine Vutuka Fumukimbangu bango nde bapesaki biso tango petit na bayambaki biso na eteni na bango penza en tout cas to soluni na bango kolanda la spiritualité africaine pe bongo état de droit bozalaki ebele ana tina kolanda biso na manaka na biso ya tolobela ngo tozongisi matondo ya koyeba ete tozalaki bongo na lisungi ya opus mwana bilili yeyo oyo boyoka yokaka yene mtasungaki bozo wa biso penza kitoko bene manda kuna bino po nini te na lisungi ya maga c'est là c'est maga bangonde penza balosa la penza bilengi ya image boye na banda kuna bino tozongisi matondo na bino ba bosungaki biso na musika to pe na pembeni bojo kongolo yenga masolo ya kati masolo 001 le promoteur pour aninte président yenga coupe tour du monde na kati Grèce grâce Kabila patrona Idriss Basunga Indiana Aigle Jaune bolanda ki biso tozongisi matondo ya solo manaka na biso esuki apona mokolo malelo kimia etika na mabota na bino de bongo tolobi ciao. Ko bouger te ko ningana te balobi tango koti awa tikali mbala moko na Congo Conscient TV bo s'abonner massivement balobi awa information to ça politique, théâtre, musique, en général, tout est ça, avec lui-même les boss. Bojo Kongolo, 001, Balobi 001, Bojo Kongolo, Balobi non, il n'y a pas toi, il n'y a que toi. Hein? Congo Conscient TV, il y a mon déchaîne, il y a Malonga, tout le monde a dit, tout ça la Misoga, Holo Corpo Tatikema.